Maxi Balandi a émission le meilleur de la RDC. Il est temps d'identifier Moutinyoso au travers de l'acte, au travers de Malobana. Valeur nini ya Tshisekedi oyo eza lelo Delice Sanga Kolo Bake valeur moko oyo Tshisekedi azaki nangonga Delice Sanga naza nango. Tu t'appelles comment? Comment s'appelle notre président? Pour place aux alliés, au bandit comme tout n'a qu'un an à Simana, yo lingina nyaza à Simana. Mabe yo moko sala ke pesa kamingi koleka. Malamu sali la kamboka. C'est ça inconvénient ya Congolais. Allez, balesier, nani atindi. Yo lingi nani atinanga. Ok, kofinga. Kosilikate tango koyoka batangi boyo batangi oyo. Je ne suis pas là pour Kamoko. Je suis là pour tout le monde. Merci mesdames et messieurs, merci Balandia, émission meilleure de la RDC. Merci Banamboka. Merci ba meilleur ya mokili mobimba. Naïb Sakabino ke biso bisika information ezali, de bisika biso tozali. Lelo bokomitu na tozawapi tokiti awa na kati ya Tchango. Soki bomoni zinga zinga nanga nazana bandeko tellement ebele masolo ya ba jeune bandi. La fois passée bomona kinga na ba jeune ya Nojek oyo balobi toza déterminé pour na kozwa. Lelo lisusu na kati ya Tchango tozana ba jeune ya ba plateforme na ba parti politique différent ya minene lisusu ya mboka na biso nde baye tozobeta na bango masolo na loboko nanga ya mobali kuna na ebandeli tozana Igemaka oyo azali président fédéral ya CNB oyo ezali structure ya baye oyo bazo soutenir mwana mboka Jean-Pierre Bemba structure wana ezana kati ya MLC mbote mwana mboka tosepeli lisusu koyamba yo mokolo ya lelo. Voilà oyo alandie toza na Mbangi Prince wana azali cadre munene na kati ya PPA oyo ezali plateforme politique oyo ezana kombo ya le peuple d'abord mwana mboka mbote tosepeli koyamba yo kanisa eza mokolo ya liboso ya koparticiper na émission ba. Merci Banamboka, merci Balangi na biso. Tozo koba na loboko nanga ya mwasi. Toza kuna na ebandeli. Voilà. Selon ordre, tozo banda siko na ebandeli tozo zonga boye. Toza awa na loboko ya mwasi pembeni nanga nazana président fédéral ya Ligue des Jeunes ya IDPS na kati ya Tchango abengami na kombo ya Kaniki Elvis. Mwana mboka mbote usepeli ko yamba yo pemba la liboso ya koleka na émission ba meilleur de la RDC. Merci mwana mboka aza accompagné na vice-président toujours ya Ligue des Jeunes na kati ya IDPS fédération ya Tchango vice-président kombo na ye abengami na kombo ya Lungwangwa Mubikai. Je crois que ça bongo mbote mwana mboka mbote lelo na sepeli ko yamba bino baye IDPS na plateau na biso ya bana. Merci. Maxi bana mboka elongo na ba jeune ndenge toza na bango boye bokomi tuna toza kobeta masolo nini toye koteka mboka to toye kosala li sanga nini. Voilà awa toye koteka mboka te toye kolobela nde mboka elongo na bango to kobeta masolo ebele oyo ezana kati ya koleka na kati ya mboka na biso tozoka bola 1 minute na lombango nazobanda motuna na ngai ya liboso Igemaka mwana mboka na kati ya CNB boni situation générale ya politique na kati ya mboka et puis situation générale ya évolution ya secteur na yo ya Tchango solo ezandeni. Merci monsieur le journaliste. Bon, l'histoire politique n'a pas changé vraiment est très médiocre. Médiocre de l'ennemi. La très médiocre n'a pas eu au bateau comme Mamboka, en tout cas
mais il y a des gens qui ont opposition pour condamner. Non, tout ça va bloquer les arts réels, tout le monde, non? Parce que nous, surtout même moi, on a 5 autres qui parce que à l'époque, tout le monde a dit, l'école, il m'a dit que mais le loba mais ça a Congo partout. Non, ah, ben j'ai géré ma casse. Merci, mon amboka. On a un point de vue na yo, tous qui na mon amboka Prince Mbangi. Mon amboka. Yope na kati ya le peuple d'abord ndenge boza boyibeli kaka na ndenge ya sima donc na zana kati ya ba le peuple d'abord ni balé na kotoyo na kotoyo. Yebisanga nanu. Comment ozo concevoir le politique ya mboka olobi na yoki idema ka lobi exam médiocre yope olobi exam médiocre to ndenge effectivement exam médiocre ndenge nini bino médiocre na ba médiocrité oyo bazawa muto kokotela ngaza te exam ba kokotela te tozo na kambo tozo mona ya lipa non donc tozo mona ngo te bino kozala kaka soki lipa ezali na mboka ekomi soki lipa mati ekomi sujet ya lipa vraiment ekoza eloko oyo emata ke sala na bo non kala tant toza bana mikie toyeba makambo te keno lipa emataka lipa sala kambo ye ezalaka keno bazosomela bino mapa ya ebele na mbala moko donc toyebaka te keno basombaka lipa 200 francs na point tellement tokomi na médiocre donc médiocre ekoti na mboka yango lelo ekomi donc tokomi osomba mapa 200 batomati bakata mais quand même chango ezotambola non chango ezotambola bien te mais ntango mboka mobimba ezotambola bien te une partie moko mpe kasi koki kozala ta chango yango moko ezotambola malamu non mboka mobimba ezotambola bien te partie moko mpe ozala malamu merci mwana mboka na kozongela yo tolobaki minute eza moke télévision mpe eza ntango tozokende sikoyo na baye ya idps bino bakombata mpenza balobi bino nde bato tozoboma mboka osali maponami kaka na ndenge ya monoko mboka mwana mboka. Merci monsieur le journaliste pour la parole au Pessibiso. Pour la Italie congrès extraordinaire au Salamaki, la partie de Bisso IDPS, les deux alliés dirigés à mon Mboka Félix Antoine Chilo. Congrès na bino bosalaki ndambu wana. Tosalaki congrès ndambu te ndeko. Ba cadre bene basalaki ta. Papa na IDPS il faut koyeba boye tozalaki na ba compagnon na ba accompagnateur. Ba accompagnateur ba se retrouver te. Ba préférer ba que on se retrouver libanda pour trahir IDPS. Pour ça trahir IDPS et trahir des mboka na biso Congo. Ba bibi libanda biso tikali tosali congrès na biso. Tozalaki représenter na ba province nyonso batindaki bato. Ba tribu tout d'ailleurs commission oyo mona efsaki bureau définitif wana ezalaki to votaki ba membre en plein congrès to se réunissaki par ba tribu nde bato wana ba organisaki ba séance définitif pour la venir moi mboka Félix Chilombo Antoine Tshisekedi président. Merci mwana mboka nazozongela yo tozokende sikoyo na mwana mboka mukikai kuna yepe ndeko sikoyo bino bato mosusu bameritaki koponama lokola bakonzi na kati ya IDPS bazalaki te kaka Félix te bazalaki mais sikoyo na ndenge tozokende mpe na ndenge président Etienne fait président Etienne Tshisekedi aza kosincarne na kati ya président actuel Félix Antoine Tshisekedi jamais tokaki kovote motu mosusu mpe kovote motu ezali problème te tande ya milito soki tokei mpena na logique face ni toti oto chaki oba kande bayaki wana tolaki bazala 4 candidats na congressiste des congressistes na kati bato bayana kati wana l'air tokomi na 2 personnes bengi bano o bureau da bureau provisoire photo ke na bureau définitif l'air esalamaki nde bomoni président na biso abimi na voie normale oyo élection suffrage universel ya parti. Merci banamboka, merci balandi ya émission meilleure de la RDC. Merci balandi na biso. Na yebisaka bino ke biso tozali mpona kolia monoko te tozawa na mpona kobeta masolo na ndenge esengeli kobeta. Mona mboka ige, je crois aux candidats député provincial na kati ya chama. Sikoyo tango ozomona lolenge kobendana eza autour ya élection lelo machine de vote lobby machine à voler lobby ekomi kingandi lobby au premier ministre akende pona yo
pour tout comme na maponami malamu il faut banongola machine à vote il faut ba changer gouvernement il faut ko sala ndenge nini pour que to comme na objectif wana pour na vraiment na ndenge makambo tu ezo kenya politique ya mboka bon surtout tout dans le rapport à le 31 décembre ba to na vraiment ba za na légitimité normalement mandat bango sila bazo diriger mboka par défi mais ne baza wana ba tout moko boye baza pas sur des plans politiques te baza d'ailleurs kuya mais son et ça bongo mais le problème c'est quoi biso to senga ko ni makile dans na mboka tu to senga élection et ça na mboka oyo na transparent crédible parce que la population a déterminé elle est très motivée ata esale mimbulo yo te mais esale makame c'est ça mambula la population a très motivée déjà mobilisée que awana le 23 décembre toujours voter président Sikana Piamboka eza mutema ekomi kobeta yo po ke yo pe okende kofanda na nini na assemblée provinciale. Non, population n'a pas confiance dans nous. C'est pour cela que les gens qui n'ont pas ni ne zo assurer yo ke baza confiance. Baza confiance parce que même enrôlement n'a pas compagnie n'a juste qu'un rat bureau n'a essayé en tout cas dans qui vraiment très mobilisé. Merci bana mboka, merci balandi na biso, je crois toko banda koyana dilili na ebisaka bino nga na fuyaka information na ndenge akosakana te na kosala tout pour que to banda kokita na base ya moko na moko oyo tozana yekati na oyo esika tomona lolenge nini base comportaka na kati ya ba parti na bango mona mboka Prince Mbangi yo pe ambition nini donc voilà ambition politique na yo eza nini motivation nini esali kaka okota na politique eza parce que au moni ba mususu basali politique basomi ba diplôme komi ba ministre ba komi ba gouverneur obité na pota na beta peta libaku aya na tamo ko boye eko yiko simba boye na banda ko kende pe poto ko zonga na butu na moyi. Merci pour la parole. Il y a liboso na polo ba ambition politique oya ngai eloko etindi yo penza osala politique ngai comment na mboka na biso ndenge tozoki bino nyonso bolobaka mboka na biso mais oui tozo na mboka na biso tomona ndenge mboka na biso tozoki na kokwea donc toza déjà na tokomi na déclin bato baza déjà liboso wana bazosala déjà mabe bazosala mabe bazoservir peuple te raison pour laquelle biso mpe bagene tobi te non bango wana mpe bazosala mabe bango wana mpe baleki biso na eloko te biso toza mpa na mboka fo tobénéficie nango etali mboka baoyo bazokongisa te wana biso bagene totelemi tolobi ke non biso tokoma mpe wana tomeka un peu tochanger yango mikolo namoni bagene nyonso batomboki nazoyeba te eza virus nini ekoteli bino bagene kala wana bozalaki wapi eza virus te yango na toyebi biso eza alire oyo ekomi c'est que eza lokola ke bakoinse bino ti bakomisi bino na suka siko boye kosala boye bobi te olie tokufa boye fo tokende kokufela liboso ndenge nini politique batinda yango moto asala te batinda moto asala te politique nde elandi bino batindaka te moto keke esala politique na makasi yo moko ofandiki no otali neti na biso na ntango otali eza na makambo mosusu oyo nga naza nango naza na makoki eloko oyo fo nasala boye nasala boye bato bazosala yango te nga mpe naza mwana mboka naza na makili eloko nini na ya namoni ntango eza gemba nzela moto ezotambola population epuis totambola nga na yo totambola nga na yo awa burumestre azalaka na venu kaka na venu tozala na burumestre awa totambola nga ti kuna mwa mpe tokobeba. Merci balandi na biso, merci bameyer ya RDC wana eza bana tiango soki omoni na kati ya émission oyo nazwi mutu moko te po bolobaki o akeye kocible mutu moko boye eza na donc eza baparti différent toza na IDPS toza na MLC toza na CNB toza na le peuple d'abord PPA voilà c'est pourquoi tolukaka ndenge wana po ke mutu na mutu ayeba na kobimisa oyo eza kati na ye mwana mboka bino nayoki kaka bozoloba bino ata likambo eza malamu ata eza pembe koloba kaka eza mwini yebisanga na chango eza mabi papa ngai na korépondre yo kaka mpona makambo etali ntango te nakoki koselimite wana te nazali koloba si le plan général kongo eza mokufa bandeko bazali kokwama mboka oyo babomi mboka kongo ntango bango bayaka ndeko
osali kino obotami na kino okola na kina mais tunat bongo bakutaka dollar ezalaka na combien lelo dollar ekomi na combien kasi mokili mpe ezotambola papa non bakutaka libanga sucre ezalaka combien lelo libanga sucre ekomi na combien tozali peuple oyo tozali kosouffrir makasi chaque jour bato bazali kokufa na este chaque jour na Kisasa bazali koboma bato chaque jour donc mboka totonisami na insécurité oh mboka okoki kodéveloppe te tant que insécurité ezali na kati ya mboka donc Tchangu surtout biso na Tchangu tozali na bacommune ebele na kati ya Tchangu ti lelo basalelaka courant te ti lelo mai ebimaka te mais tozali na kati ya capitale ya Kisasa sikoyo ndeko koyebisanga bete bato ya mbongo maboko so na bike babomi après oyebisanga ndeke oyo idp tozalaka toujours teti so ndenge bino bato ya idps nayebi bozalaka kaka ndenge wana mwana mboka kuna mwana mboka Mubikai bino bolobi Tchangu eza mabe me Félix a projecté koya kosala meeting na Tchangu. Est-ce que Tchangu ezalaki mabe alinga aya kosala mutu lokola Félix akita na Tchangu aya kosala wapi so Tchangu eza biso président na biso azokita kaka pona Tchangu te azokita ndepo apesa ba congolais oyo baza awa na Congo information pe na ba oyo baza tina musika ya mokili ti côté mokili suka ti côté mokili suka ne président azoya kopesa biso message ndenge bazolanda biso boye pona poto par-ci par-là bayebi ke mwana mboka Félix Tshisekedi akozala na meeting na Tchangu eza na date le 24 avril 2018 le 24 avril ya mardi ya semaine toujours bandalobi merci bana mboka tokozala bisika wana je crois boyebi bien que bisika information ezalinga pe nazalaka tokozala bokomona nga na kati ya meeting wana mwana mboka Félix Tshisekedi akosala le 24 avril nakozala kuna mais mwana mboka meeting wana eza vraiment pona nini hein? Et puis disposition nini bozui ekozala lisusu ya tala biso bokimisaka biso bambango tokomi bagaz bino moko nano liboso bakolo organisation boye na mabanga na makambo mosusu ekomi bobanda koboma biso lisusu. Bon merci papa journaliste basengaki des gens zela bandimi makambo. Bon nazo répondre à la question information question ya mo soki que président Félix azali koya kopesa message na fédération na biso ya Tchangu ezali après kobima président na congrès après wana esengeli apesa message c'est que sa première sortie officielle na ye ezali lokola première sortie na ye ndenge lobi officielle osepeli kaka aya na ipa na bino na Tchangu to se présenter biso moko toponi ezalaki na ba contact esalamaki. Je crois bien oyebi après congrès yolandaka olukaka information par-ci par-là ozalaka pe après congrès président Félix asangisaka ba fédéraux nyonso ya IDPS oyo bautaka ba province oyo bautaka libana oyo ya biso nde bango nyonso basangisaka makanisi bapondaka nde esika oyo tobengi Saint-Thérèse nayebi ndenge ozoloba wana bilili eza na kati ya koleka bazolanda bapondaka Saint-Thérèse nde bapondaka mokolo oyo mobutu alelaka comprenez mon émotion po biso pe IDPS le 24 oyo tozolelisa mutu moko comprenez mon émotion. Merci bana mboka, merci balaki na biso, merci ba meilleur ya mokili mobimba mwana mboka okozala pe na meeting yango mona nini te biso toza pona peuple biso tolingi peuple ezala malamu et surtout ndenge bozoyokana vraiment nazomona ke jour wana ekozala moto te ekozala moto te ekozala nde malamu ekozala moto po bino bajene botambolaka na bapine te président Etienne ntango azosala meeting na ye kosala meeting eza te kino koya na bapine koya na banini babiloko oyo bapine bato bayaka na wana ezalaka bato kuna babengisi bagene bapesi bango ba 1000 francs banini basimbisi bango bamachete baye kosala trouble na esika wana. Merci mwana mboka tozokende tozozongela na mwana mboka kuna mwana mboka Ige Mak Ige tango bozomona lolenge baninga mususu batie déjà ba drapeau ezo tambola ba drapeau par-ci par-là ya ba parti politique tokoki kobenga ngo campagne déjà ou bien ezani ni selon bino. Bon pour la ngai vraiment non tokomi na ta campagne
non to comme pour la campagne mais makambo tout au besoin mona wana eza ba poto signal mais ya bino pe ezali eza ba poto signal et signal eza eba comme écrément de avant déjà pas permis oh tout aux mona ba wati ba drapeau wana eza ki bandisme biblique eza CNVP na moni MLC eza ki bandisme biblique au ba zo sala ba drapeau ba zo tiala soki lelo ba ti ba drapeau wana soki pe biso pe lobi na tonto la mutu bani ko tia ozo mona te ke to benga tout toujours senga na bango secrétaire oh ya PPRD oh actuel aye ba ko kitisa ba drapeau wana tous en prêté ba propagande non peut to bandi non te nazo tuna drapeau na élection égale à combien ba to ba pona ka bilongi to ba pona ka drapeau ba drapeau wana bango ko kaselo ko ba piquer wana banzela et là ça popularité non ba drapeau wana eza base nde loko ezobangisa bino non ezobangisa biso te parce que to yebi kuna ba tamala ba la souté bazo former ba jeune po ba jeune leader o ba belelu ce sont des couluna oyo bazo sur macheti ba ça va n'importe quoi tout ça. Maxi Banamboka Maxi Balangia émission meilleure de la RDC sala na biso tozo sala nde okomona siko ndenge tozo sala boye yo muto sepelaka na yo koyoka makambo ya boye te o nakomela yo mobimba siko okomela nga mbimba nga na salioni na ebisaka bino ke eza na mbisi moko bamelaka te abimisaka maseke boye ngando atamelaka bambisi minene me yesu ki akomi na munoko akangama ye na mungongo basanza ye azosanzama lisusu te bamela ye azomelama lisusu te atikali na katikati sor na we koyebana mbana mboka tozobeta masolo ya mboka nawe elongo na bajene na ebisaki bino ke bajene batomboki yango bomoni tozaka kana kati ya bajene ndeko je crois que tozokende déjà maleme na suka émission yebisa bisona message nini okoki kopesa na bayi oyo bazolanda yo par rapport ya discours ya mwana mboka Félix Tshisekedi ya le 24 avril oyo et par rapport ya lolenge bino pe bozomonena makambo na kati ya mboka na biso. Merci ndeko journaliste mais eza la message ya kimia eza ya kimia na bota la caméra bana mboka nyonso ya mboka Congo RDC message au président zo na ngoza message oyo ba bien un message de vérité ndenge to wuti na côté to komi pe na côté zo kindi to koyoka ngo biso moko yango to na bengi tous les peuples congolais azali na Kinshasa même chose à l'intérieur futa transport yaka to za la biso nyonso kuna ya mi balinde ko journaliste c'est que le 24 avril eza ya koyinda me ya mobulu te Tshisekedi abotami lisusu azongi lisusu sikobo komona ye moko koloba est-ce que koloba Félix aza vrai héritier ya mwana mboka Etienne Tshisekedi aza vrai héritier to loba politique nan pour ceux qui ont biologique azo bota polémique to landi ko mingi bota polémique mais aza vrai héritier politique abani politique na âge à 19 ans l'air IDPS était bien ya zalaki membre IDPS ya mwati lelo tozana ya héritier de Bosobongo on a message mi balende ko lobaki wana ya ko situation ya politique ya mboka ni bazo gérer mboka donc papa la sécurité za makasi net na chang awa kolobate papa na yebi so kitika awa avenue oye 20h oye tiba 21h30 papa kolekate nezali kobima na boy faut bima na moto pe moto wana soki amemi yo quand ça ko ezali mutameno na ordre unu nazo mema yo sio bambo za kimene selon bino siko il faut que ça la ni donc pour na biso il faut que les médias soient dégagés or pour les médias pas dégager ça ni to pesa mon carton rouge au président Lobaka fait président Tshisekedi hyper héros national alors ba ni carton jezani pour pas tabaza carton jeza ko tumba des heures de terre carton jeza carte mémo carte d'électeur pardon carte d'électeur carton rouge wana ya momoni ezo bangisa bango bakimi bazui ba calculatrice na édition de bazui ba calculatrice ya zani machine na bango na voler omoni ba jeune batomboki na yebisaka bino ke okoki kozala ozosala likambo yo kanisi ke nazosalela bato baza ya kolala nzoka moto abatami aleki yo na mayele leson atire nakoloba mingi te mwana mboka yo mpe namoni oza monoko makasi nalinga natuna motuna me namoni ke okoya kotumba lisusu yebisa biso nano lisolo ya machine a vote wana est ce que na IDPS bokoki kosepela te ke machine wana esala nanu mosala nefiske toleka tokoma nanu kana makonana
to eloko nini ezobangisa bino na kati ya machine à voter. Bon ndeko eloko liboso mpona question tuni biso ya kobanga soki idps tozoboya machine à voter wana eloko ezali kobangisa biso tolingi lisusu te mboka na biso après maponami tozonga na bitumba tozonga na crise politique oyo tozali nango na mokolo lelo oyo eboti accord cadre oyo eboti accord ya Saint Sylvestre oyo ndeko Joseph Kabila na bandeko na ye baboyi koaplike yango nde tokomi na baniveau ya bamashine bazwaki mwana mboka Bruno Chibala na IDPS quand même. ndeko na ngai ndeko na ngai biso nyonso tobanda kokende na nini na centre interdiocésaine kuna na mwana mboka Félix na ba mwana mboka Martin Fayulu y compris mwana mboka Bruno Chibala na kopesa exemple moko Yudasi asaka pa contre Yesu siko Yesu so otangi na Biblia Yesu alobini mawana mwa mtu oyo atangi mwana moto mpo na nini trahison ndeko IDPS topesaka bango 45 questionnaire ti lelo ase bareponda biso bopesa banani topesa Corneille Nanga ntango abengisaka IDPS ndeko makambo moko osala bavantili te loi électorale na article ata moko te eprévoir na mboka na biso to na CENI epesi nguya te ya kosalisa baélection na machine moko quelconque la loi électorale baprévoyaki tokokende na baélection na bulletin voté papa tout na mutu na moko mais c'est le journaliste na bateste oyo ta tokendeki na CENI colonel nanga ntango azali koexplike machine oyo alobi ezali machine oyo ekoimprime sikoyo totuni ye mutuna soki babilletin oyo ezali compilé peut-être ebimisi 100 votants mais kuna la machine a volé ebimisi peut-être 50 votants soki esengeli na biso tokende kointroduire recours na biso tokotenir compte na baresultat oyo wapi mwana mboka colonel Nanga ti lelo mayele réponse akopesa biso ezali te yango tolobi tokoki jamais kokende na baélection machine à voter yango moni IDPS position na biso tokochanti yango te ndenge président so azali koloba butu moi tozali kokende na transition sans Joseph Kabila. Merci bana mboka, merci balangi na biso, merci ba meilleur ya mokili mobimba. Mwana mboka yebisanga nani okoki kopesa réponse nini na bato oyo balobaka ke bino IDPS bozalaka makasi na non na auto-exclusion ba français mibalo ne bimaka ipa na bino mingi. Merci ndeko na question tuni ngai makambo ya makambo ya auto-exclusion IDPS ezali parti oyo eza bien organisé tozali na ba structure de base tozali pe na statut na biso ezali lokola constitution ya mboka ezali statut na constitution oyo ezali kotambusa biso na kati ya IDPS une fois que okei libanda papa tokotanga kakati eza statut eza te oyo jamaki oyo boye te eza statut mutu ezali elongo monani so bozwi bokonzi mokili donc Congo mobimba tokokota prison Congo mobimba ekota prison te tokotia nde état de droit. Merci bana mboka, merci balandi na biso, merci ba meilleur ya mokili mobimba mwana mboka Prince na ebite soki yo pe okokotela kata na liloba moko na ebite po namoni awa bato nyonso baza awa bazokende kaka na condamnation yo pe olobi nini machine à voter oyo eza kaka mabe nga na koloba boye kuna machine à voter wana machine à voter wana euti nanu wapi nani nani azoyidia machine à voter wana tosala baélection ya 2006 toza na machine à voter toye na 2011 machine à voter ezalaki kasi balobi ekotaki cher siko oyo ezofacilité quand même que moi dépense facilité vol tricherie ata oyo elekaki ya 2011 kolobaki ya tricherie quand même mpona nini baye opposition lokola bino bondimaka makambo te ata eza non bozwa virus ya IDPS machine à voter na source nango déjà bayebi ke eza mabe eza déjà mabe sikoyo mpona nini biso tokondima ngo esi basali makambo na bango nyonso na kati basaleli makambo na bango tout donc biso tozoya kosala eloko te
tokobundana awa tobundani osali nyonso toyebi ke non tokozala na moto ya malamu omona kaka tozongi kaka na médiocrité. Merci bana mboka nazozongela motuna moko po tokende déjà kopesa liloba moko na bayebaza awa po toclôturer émission. Nazozongisa mwana mboka Ige Maka. Mwana mboka olobi oza candidat na députation provinciale, oza futur candidat. Pona ni tokomi na temps ya maponamité okozala. Je crois makambo nyonso ebongisami déjà. Olobi bato mosusu bazosala mabe yo nde motokoki kosala malamu. Namoni bino nyonso bokondane pouvoir bolobi eza mabe tiango eza ya popola banzela eza boyibi kuluna makambo nyonso. Lelo Ige Maka balobi kaka ke yango nazwa ata maison communale o diriger yango. Yebisa biso nani ekozala lolenge nini tiango ekokoma poto. Bon, ce qui est la population n'a pas de chance comme commissaire disons la commune climatique. En tout cas, dans la commune a norme dans le Sengeli. Na ba norme dans Sengeli na nous ba norme dans Sengeli parce que commune climatique jusque là ba ça longue ça la marque. Dans la problème c'est ici. Ba zela est impraticable. Ba parking est tonni par-ci par-là. Alors ba o ba za kuna na kati en tout cas ba zo tenir commune climatique. Parce que n'importe quoi dans la commune climatique, ils ont comme cadeau empoisonné. Alors, biso, tu as amour. Voilà. Si tu vends des sikawana, tu as comme ça peut climatique, il y a des normes, mais moi, la climatique, à côté de moi, la lemba, na moi, la limite, à la complexe, à la fière, qui n'a pas la climatique. Parce que là où tu crois, tu as ça tout impliqué. Non, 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 non. Mutoyo, à ça, la musala, madame, à la autotome, climatique. Le tu vas biso dans natif ya kuna exactement comme infiltrer moko boyer ba repasser ba partie moko boyer ba tieka zo wana alors ça vraiment na non sur le développement oyebi baye politique bozala kana maloba sukali soki nanu okoti na esikate okomi wana okomi oloba non réalité ya libanda na réalité ya kati ndenge moko te non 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 ne comprends ça donc nazo loba o population bazo vivre pour na minute ba des autres eux dans la commune climatique c'est incroyable toujours moi ba venir o mususu depuis les années 60, à venir bandaki à gauche, ben là on à droite, bah vu le numéro là bas tout, bah changer. On a le numéro 21, bah tu le numéro 7. Ce qu'on a ma carte électeur on a biso. Ce qu'on on ça l'andé parce que ma carte électeur bah numéro oyo, bah jouer la biso voilà, autre côté ça va CV par-ci par-là. Alors toujours senga na bourgmestre Kimbati. Musala au population na yo et Kimbati que bah aussi na yo, eza o angate. Il y a côté de la place parcellée à chacun 2000, 2007, 2005. Alors, combien de Kimbati dans 47 captures? Dans 47 captures sur 2000, c'est combien? Merci, merci, Banamboka, Tozo qui est déjà malembe na suka ya mission. Naïb Sakabino qui est meilleur de la RDC et ça Sambolonga. Awa soki osami olongite oza meilleur te. Voilà pourquoi totuna kamituna nandenya kolia minokote. Je crois tozana motuna moko totuna ka batu nyonso bayaka nakati ya émission meilleure de la RDC eza discours ya cogestion ya mwana mboka Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Chaque mutu azana libre choix ya kopesa sens kopesa signification ya discours wana selon yemoko. Nazobanda na mwana mboka Ige Maka. Mwana mboka Etienne Tshisekedi na 2011 auti Afrique du Sud akiti na Lubumbashi auti kuna aye awa na stade des Martyrs a lobby cogestion du Congo par les Congolais. Discours nae ezalaki cogestion du Congo par les Congolais. Imagine nini ozopesa na discours wana? Idée nini ozwi na kati ya discours wana? Bon, idée au moins na kati ya discours wana. Nous d'abord, posons sa mboka na bana mboka. Posons sa mboka na kati bana mboka la ebi gestion ya mboka ndenge okandusa yango. Bakoye bandenge nini mboka na biso tokosala ndeli poto kokana na ba mikili mususu. Alors tandis que quand todo tika ba uta ba infiltré, alors c'est pour cela todo ba victime a biloko todo mona pour le moment. Merci bana mboka wana ezali point de vue ya mwana mboka Ige Maka par rapport à la cogestion ya Congo par le Congo.
par les Congolais plutôt. Nazozongela na mwana mboka Prince oyo azali na kati ya plateforme politique le peuple d'abord. Mwana mboka bino bato ya le peuple d'abord boye exception au comprendre le discours wana cogestion ya Congo par les Congolais sans nini ozopesa yango. Donc alobi cogestion ya Congo par les Congolais. Donc oya ba Congolais to pesa na ba Congolais. Po so za Congolais te oboye ba osalela moté. Cogestion eza to pesa ba kolo eloko na maboko na bango. Donc to ba tikela biso Congo na biso. Yango ezalaki discours ya président Etienne Tshisekedi pe en son âme esika azali. Maxi bana mboka oyo ezali sambolonga tozokende sikoyo kuna epai ya mwana mboka Mobikai oyo azali vice-président ya Ligue des Jeunes ya UDPS na Fédération ya Tchango. Mwana mboka yeo pe okoki koloba nini liloba nini okoki koloba mpona cogestion ya Congo par les Congolais? Cogestion ya Congo par les Congolais, ndeko journaliste. Leur président a outi Sud-Afrique, a quitté Lubumbashi, a quitté Kinshasa. Alobi boye, le 26 novembre 2011, après Yango, tant IDP au pouvoir, tous les mois na Congo, azwa carnet na yenabik, abanda kokoma pona mboka. Oyo, après dans une année wana, abusko carnet wana fungoli. Atali oyo mboka esaleli ye na oyo paseli mboka cela veut dire na okina musena banini ezali kambu ya respect ya texte lokola bato bana terrain ou bien bana pouvoir basé par la force babo ya ko respecter ba texte ya moni ezokanga bango na zone na question tunaki président ngaya ke bato yo bino boye donc biso na IDPS lero bebisi mukanda toza na règlement d'ordre toza na régime discipline toza na statut donc soki omegira obungira libanda est obligé prison makala ezuyo eza mikanda penza so bozalaki na prison ya makala mele vous avez sauté mikanda oui merci vraiment ozomona ke ambiance eza kitoko makasi en tout cas lelo bilenge na bilenge masolo ya bilenge bomoni ke eza kitoko quand même ata bino moko bo apprécier yango bomoni ke toza à l'aise na kati ya émission meilleure de la RDC. Mwana mboka Elvis yo sikoyo tokoki koloba ke discours wana ya cogestion ezalaki fuite ya responsabilité ou bien ezalaki fuite ya pouvoir epai ya mwana mboka Etienne Tshisekedi ke amonaki déjà ke masolo ekomi pembeni oliyeba ya kokondane ye na suka ke osali mabe nde amikemelaki na ye en avance alobi ke natindekela bino ba responsabilité na mwana mboka nasepela mutuni otuni ngai wana soki le président Etienne Tshisekedi akomaki na niveau kotuni akoloba maloba wana ya cogestion du Congo par les Congolais ezalaki pamba te soki lelo Congo ekufi ezali mpona nini parce que le Congo est sous l'occupation mboka na biso eza sous-occupé eza sous-occupé na banani na bato ya double nationalité ba Rwandais ba Ougandais Burundais bato oyo nde lelo bazali kokamba mboka na biso ba entreprise publique mingi ezali na mboka ya Congo bana bazali kokamba ngo kuna ba français lelo ba ministre ba italien ba ministre bino pe na rassemblement bozana mona mboka Moïse Katumbi oyo aza pe italien. Bon, nazali molobeli ya Moïse Katumbi te, mais pour le ko ya koloba bo. Aza moninga na bino ya rassemblement. Pourquoi tant bazalaki na ye, tant azalaki gouverneur, balobaka makambo te. Ozomona lelo na kati ya mboka biso Congo, soki kaka oza mutu opposition ndeko. Papa, ozali mutu ozali ciblé na ba façon tout. So ozali ke mutu kotaka baba, tika omela masaka. Po ba kozwa ko na biloko wana. Ezali ndenge moko na makambo oyo tozali komona zelaka mingi mpe te okomona bakolukela mwana mboka Félix Tshilombo Tshisekedi eloko kokosela ye ezali politiki na bango toyebi babuzoma na bango nyonso yango tolobi bamesala deja babandi deya makambo awa Félix wana ministre babandaki Félix atanga te expérience Tibi préparé l'équipe de l'école Makamboula, tous les acteurs appliqués encore. Autre coup, t'as un qui n'a qu'à t'ilo putain, moi n'a pas Félix Tshilombo Tshisekedi a répondu qu'il bango abi azali ni demandé ni pleiner. Ya mabuzo bana bango la biso
le corps bango balobaki élection le 23 élection le 21 biso pe IDPS tolobi ke tozokende na maponami le 23 décembre 2018 siko soki esali ke ekozala le 23 te mokili ekobaluka Congo ekokufa je crois bon Congo ekotikala kokufaka te soki maponami esalami te tokoyebisa mwana mboka ozali kolanda makambo ezali kosala na mboka ya basadek tout lelo baorganisme nyonso etali Afrique ti Union africaine ti communauté internationale autour de la résolution 2409 mokoli mobimba bacomprendre que non Papa Tshisekedi ezalaka na résolution mobanga ke oyo bozali kosala ezali non assistance en peuple à danger lelo peuple congolais bazali en danger et c'est là surtout intervenir oh danger ya peuple congolais ezali M. Kabila. Merci bana mboka, merci ba meilleur ya mokili mobimba et surtout ba meilleur ya RDC. Boyoki bino moko mituna ezalaka ya biso biyanga ezalaka ya bango. Omoni politique ya Congo et surtout évolution ya masolo na kati ya Congo nazomona ngo eza lokola mayebo. Okomona lelo mbulo ebimi ya ndenge boye bato bakanisi ke oto leo nde esilisi mokili. Nzoka lobi omoni siko mayebo mususu yeko bima lisusu ya makasi. C'est que bazo pousser kaka lokola ba champignon. Baza ba jeune talent boyoki masolo ndenge ezole. Hein? Po oyeko mituna ke bazalaki wapi ba uti wapi. Baza ya nationalité ni baza ba Congolais. Bana changu. Masolo bazo beta wana ya mboka na bango. Bafandaki kaka ndenge bafandaki wana. Biso nde tozo kundola bino. Bino pe ba jeune bofandi bozana ndenge ya kobata mabobanga te numéro na biso ezana bobenga. Toko kita terrain toko solo na bino masolo ya mboka po eza mboka na bino. Tout oyo biso toza déterminé pona ko bimisa ba jeune nyonso oyo bazana kati ya ko étouffer balobaka te. Meilleur de la RDC c'est ça. Musala na biso ya ngwana ya kofuye esika nini ba talent ba étoile ezali. Et ndenge boza na kati ya kosala constant elongo na nga boko comprendre que efongwami ezake bino ngo banda ko kanisa ke esuka kaka ndenge esuka wana nzoka esuka te ezalaki na ngoi bandeli ezalaki na ngoi bandeli donc ezalo kola système ya nzete ya mbila bazokata ezokola bakati boy ata nzete so okati ye boy komona kaka mwa étape oyo etikali wana omoni kaka songe moko ebimi na kati ya étape wana ou bien mususu ebimi mpanzi boyo omoni pe ye kosala lisusu nzete mulayi koleka oyo azalaki liboso nde bozomona ba jeune baza awa bien mobilisé et puis masolo eza kitoko je crois à la fois prochaine bokozwa maloba na bango accompagné na bibili ya base ya moko na moko pour bo comprendre que vous avez affaire na ba géant bozomona bilongi ya bana mikeme baza ba fimba na kati meilleur de la RDC c'est ça parce que to bengisa ka n'importe qui et mon mboka ige nazozongela epana yo mwana mboka Jean-Pierre Bemba kuna alae kotoyo MLC IDPS palou par-ci par-là tokoki koloba ke MLC à côté na défaillance nde ayeko sikoyo appui ya baninga mususu po ba zongisa ye na bomo. Merci mopanzi sango na question tout nino wana eza po na bomo te ezali masolo oyo président Félix Tshisekedi akenda kosola na président Bemba na CPI alors mako basola na kati biso to yibite mais tema toza na lit moko ke mboka na biso ezonga na kati maboka bana mboka c'est pour cela yango tosangani tosali plateforme oyo tobenga APA signifie alliance pour l'alternance oyo tosangani fo tobunda tokende na champ de bataille biso moko tobunda envers bata majorité. C'est pour cela que nous avons voilà, ils ont la différence qui président Bemba avec Kolomani. Vous êtes d'accord na idéologie à candidature, candidat unique à opposition, et ce qui a mis les lots qui a MLC, par exemple Félix Tshisekedi, par exemple moi dans capital Kamere. Bon, on est là bas critères dans la plateforme parce que tout ça la élection moi ben c'est pas coup. C'est pas coup pour on a to candidat unique. Oh il a représenté l'opposition.
alors et là ba critère eux dans la carte wana c'est pour cela que maman maman et bazaïba il a joué rôle à musala wana ko sangisa et c'est partout dans la partie gestionnaire planétaire MLC et on a aussi ba musala wana ko sangisa pour tout ça l'élection future pour tout bisa candidat unique pour tout que na chari bataille tout ko isa majorité. Merci bana mboka mona mboka lisolo wana ya candidat unique ya opposition ino pe bozana ngo d'accord na kati ya plateforme moni biso mo baba ko tango déjà Congo ezotambola na ba Congolais te koyokani eza mabe te toyokani biso na biso ba Congolais oyo aza malamu totie wana po atambwisa Congo malamu bino pe bozana ambition ya kozwa mokonzi quand même mais pourquoi pas okozala pe candidat député oui candidat député provincial na kati ya tiango oui na kati ya merci mwana mboka Prince. Je crois toujours pour ça déjà malembe malembe. Mon amboka namoni après ma ponami il y a mon amboka Félix Tshisekedi na mutu ya parti lokola président national il y a UDPS et Sengeli atana gouvernement nyonso atana pouvoir nyonso soki président ya sikabimi basalaka renouvellement ya gouvernement pour azwa ba oyo akoki kotambola na bango elongo et bino bolobi ke bopesaki ye pouvoir bino base est-ce que boko sepela lisusu ke bopesa mwana mboka Jean-Marc Kabund pouvoir wana ya kotikala CG na kati ya IDPS ou bien akochange makambo nyonso bino base mpona yo point de vue na yo? Bon, merci mopanzi sango yaya mbo il faut koyeba nanu IDPS ezali na ba principe na statut na ngo moto o azali na pouvoir ya nomination ya secrétaire général ya IDPS ezali ye moko président o ba pesi pardon vraiment monsieur journaliste sikolo IDPS ezali parti démocratique qui dit la démocratie le pouvoir du peuple à parler du peuple sikolo pona biso lokola toza parti ya démocratie bazine edesidaka topesaka proposition na biso epai ya président mpona biso na ngonga oyo toza lokola na dernier virage ya histoire ya IDPS mpona opposition mpo kala mite tokodirige mboka oyo koperdre moto lokola Jean-Marc Kabund na minute oyo eza lokola boperdre général Mayele eza boperdre général Mbunza Mabe donc bato oyo baya bato moko boye oyo esengeli bazala kaka bakabuni baza mibale te misato te mpona biso base ya ligue des jeunes ya fédération ya Tchangu oyo biso tozali kokamba décision na biso tolingi président na biso Félix Tshilombo Tshisekedi a reconduire mwana mboka Jean-Marc Kabund po approuver biso na une année oyo ya absence ya président Etienne Tshisekedi. Merci bana mboka, merci balandi na biso mwana mboka. Liloba moko par rapport ya nouveau secrétaire général ya IDPS donc futur secrétaire général ya IDPS. Vous êtes d'accord na président na yo ou bien okoki kozala pe na point de vue différent? Oui, ndeko journaliste na CP na mutuna pe ya mutuna na bandaki kozela mo depuis kala ute bandeli émission. On a ya nomination ou il y a démission ya secrétaire général ou ya même biso na tamoko difficile. Jour ya congrès naza ko se rappeler na kati wana zalaki ozo kande kamera bi na yo Jean-Marc mais lelo na moni Jean-Marc qui est Jean-Marc Kabund akabund ndeko kamera ndimaki Jean-Marc na misu ya assemblée o tozalaki biso nyoso na kati ya congrès na si yo ko zalaki ndeko journaliste bon pona nomination ya président biso fédération ya ligue des jeunes Tchang pardon président zong sela biso ka secrétaire général Jean-Marc akabund yende aza kokumba penza mulongo ndenge sengeli pe akokumba atoke yi voyage na yo kutu simana we bakake muto makasi azali pe tobenga ka na français ke bar de mine ndeko nasi bar de mine e buka na raté ele maraté zara boité yo 520 giga yo na jamais merci on a shooté CG na remission ndenge même biso na transition oyo ozalaki yo moti osasi élection ya congrès na félicité pe merci tozaba na simana o merci bana mboka, merci balandi émission meilleure de la RDC.
boza monoko makasi kana namoni boza makasi na monoko misala pe ezali misala ezali réponse fe na pesa misala ezali. Merci ba meilleur ya mokili mobimba, merci bana mboka nayebisaka bino ke meilleur de la RDC tobengisaka bato baliaka monoko to bato balingaka lengaka po aloba kaka boye yakomi lokola soki ndenge nini te bango oyo baza à l'aise bazomimona na kati ya ndako na bango parce que bakutani mpe na mwana mosala misala na biso eza nde kotuna ya bango nde kopesa biyano tozokende deja na suka liloba na oyo ya suka ozo s'adresser na population na yo oyo bazolanda yo mais avant wana quand même osepeli na émission oyo te émission oyo totalaka yango tolandaka mpe tolingaka ekita na base mpo ekitaka na base mais lere ekiti na base na biso ya cham tofélicite mosusu misala ekende kitoko mpe bana mpo to oyo bozali komona bosoutenir les meilleurs de la RDC eza émission na bino bolandaka yango na ba WhatsApp YouTube Facebook tout à tous les réseaux sociaux osepeli nango quand même donc mpo na libela voilà liloba ya suka na bato bazolanda yo pesa liloba tala caméra natali caméra population ya cham en particulier en général ya RDC oyo basali na kati mpe libanda ya RDC nalobi boye message ezali moko mpona le 24 avril 2018 wana ezali journée ya démocratie tokolela bamartyr ya démocratie ya RDC banda 1982 kino le 24 avril 2018 c'est que leo tokoya meeting wana kobanga eloko te kanisa kaka ya na biso moko kufaka ya quartier ya biso famille kufa na masasi na mundu kiseri wana ti le 24 avril 2018 esprit wana ekota yo esprit Tshisekedi ekota seke kobanga te yaka meeting ekozala kimia oya kosala lu akolinga sala ba mbrema biso mo to maîtriser to pesa na bato basengi bazwai balinga basala so to marché ba ke des autres moi na mboko ya kolinga te so yi mutabami banga yo kozo se banga te yo luka o commander côté meeting ezali to yoki meeting to sali to zo nginda ko banga eloko moko te gaz ezate mundu ke ezate ko kanga ezate to kozanga ndako kimia pe boko sepela message bozo message et ça moko ceux qui élection était transition sans M. Kabila obstruze les mois. Merci bana mboka, merci balandi na biso wana azali mwana mboka Mobikai oyo azali vice-président na fédération IDPS Tchango. Vice-président ya Ligue des Jeunes ya fédération ya IDPS na kati ya Tchango. Mwana mboka Elvis Zana Congo kitoko vraiment la sepeli nango yo pe o sepeli na émission de la RDC donc nayebi te façon nini oyo nakoki koexprimer sentiment nazala na kati ya motema osepeli pe koleka soki nazalaka ata na diamant soki nazalaka na diamant ya ta 35 kara kaka ta moko na Kabila ndo mokolo lelo oyo ekotisaki ndeko Eliezer te nga kela polémique te nga alobi kaka façon oyo nasepeli na émission na bino donc so ezalaki nazalaki na diamant moko ya 35 kara nanga na ndimela tikala pauvre me napesa bino mais lokoto ozali kaka boye topesi bino merci émission na bino ezali émission oyo ezali korevele makambo ebele oyo ezali kosunga biso bagene tokende liboso merci biso mpe tozali wana mpona kosoutenir bagene oyo bagene talent oyo babombi batie na kati ya batiwa tozokaluka bino nyonso nimero eza wana bobenga biso bokoparticipe oyo eza espace na bino eliloba moko ya suka eza nini liloba yango ya suka oyo nazali kosadresse na bana ya Tchango na bilenge na bakino nyonso mokolo ya le 24 ntango kaka ozali kolamuka na ntongo obrose minu toyebi ke toliaka na biso deya bien te oluki kaka mwa ya lipa oyo bazokosaka biso lipa munene me na kati mopepa pamba oluki yango kaka na mwa nguba osali mwa mai ya sukali epesi mwa makasi tobandi so ozali na mwa transport te yaka makolo okutana biso na nzela tokoya lisanga tokende le 24 na terrain ya Sainte-Thérèse toyoka mokonzi ya IDPS oyo azali mokonzi ya mboka papa kala mingi te IDPS ezali kodirige mboka oyo jeudi. Merci balandi na biso je crois mokolo wana ya le 24 avril biso moko bana misala na bino tokozala na terrain mpona kosala constant komemela biso mpe bainformation ndenge ezalaka soki tomoni kaka bagene ya IDPS na mabanga na bapine na bacocktail molotov nakoyebisa bino
na kolekisa yango kaka na émission ko yebisa bino ke moni bato banda ko beta minoko bango yo baye lisusu na ba cocktail molotov na ba pine baye na ba provocation baye kotia insécurité pe mobulu na kati yambo mwana mboka de ko Prince je crois au sepeli na émission la sepeli makasi na émission ya ba meilleur donc na habité bato bazolanda ngo bazolanda biso na libanda mboka na kati ya mboka en tout cas pour soutenir émission oyo eza émission oyo ezo refléter biso ezolamusa ezo révéler peuple congolais na makambo ebele. Merci mwana mboka motuna ya suka toyoki kaka PPA elingi koloba nini pe liloba na yo ya suka ezali PPA ezali plateforme politique aussi avec le PPA plateforme politique les PP d'abord où ekambami na docteur Congo Mabila ma innocent oyo azali mwana mboka ezali plateforme oyo ezolobela kaka peuple yango batiango le PP d'abord eza plateforme oyo eza na souci ya peuple congolais et nos peuple congolais s'épanouir peuple congolais qui est liboso donc Congo ezala malamu olobi ekambami na mwana mboka docteur Congo Mabila ma innocent. Merci bana mboka, je crois la fois prochaine toko sala nyonso boyebi ke biso tozalaka bisika information ezali toko luka docteur Congo toko solola na ye na mozilo na po etali PPA et boko sala informé en entièreté. Mwana mboka igemaka liloba ya suka ezali ni pe ozo yebisa nini population ya Tiango wana. Bon, merci d'abord. Bon, liloba ya suka pour na mai vraiment et nous n'appelons nous Nzambe merci parce que na nyonso ko tout ça awa nga déjà na révélation. Na ba ki journal le ndenge ko ça. Et surtout yo pona ba révélation. Non non, nga biloko oyo to na esa balinga te makambo na osala na yeba nga likambo na mona et aussi matin en tout cas na foksa na yeba ka déjà. C'est pour ça na ba ki na journal to ko sala na ba ndeko na IDPS na ba ndeko APA to ko sala na mboka na yeba ka mo déjà. C'est pour cela na c'est pour moi de tous les matins. Mais là on a c'est la population na nga Tiango ba telema ba la éveiller ba soutenir biso ba jeune leader na bango ya Tiango. Ba décourager biso ki. Pour lelo avenir demain c'est la jeunesse. Biso nde tozande na makasi ya lobi pour na sala musala. Ba papa wan ko bazo mona ba ya kolemba. Ya malamu esa soutenir te. Bo aider biso ba jeune pour soutenir biso le mouvement to ko sala pour to conquérir pouvoir oyo. Oyo zamboka na biso. On s'appelle quand même une émission meilleure de la RDC. C'est pas une émission Makas. Merci Banamboka, merci Balandina Bisso, merci ba meilleur ya mokili mobimba. Izala Kibongo, émission meilleure de la RDC. Oyo Izalaka toujours présenté na Monamboka. Monam Sala. Lelo to partager mingi na bandeko nyonso ndenge bokoki ko constater to lobi ba jeune batomboki. Bachaine batombokaki bien sûr et longona bachaine il y a IDPS, il y a CNB, il y a MLC, il y a PPA to petit paysan masolo na mozindo. Message nanga eza ke bo soutenir bachaine. Bangoyo ezande bilongi ya sika na kati ya politique pona média mais bavimba na kati. Bino pe bajeune boza na kati ya kolanda biso na ngonga oyo bo hésiter numéro na biso ezawana nous sommes disponibles pona bino nyonso musala na biso ezawana mona musala na bino bopona ki pona musala oyo bino nde bopesa ki biso yango me biso to lingi yango makasi ko na lingi yango fort boti kala malam to kokutana mbala ya sima bandeko na sepeli je crois sepeli biso makasi. Maxi Balandi a émission le meilleur de la RDC. Mais il est temps d'identifier Moutounyoso au travers de Actenaye, au travers de Maloganaye. Valeur nini ya Tshisekedi oyo eza le lot Delice Sanga Kolo Bake valeur moko oyo Tshisekedi azaki na ngonga Delice Sanga naza nango. Tu t'appelles comment? Maman Tamaï. Comment s'appelle notre président?
Po place ozali obandi komituna ke nani aza nsima na yo olingi nani azala nsima mabe yo moko osalaka epezaka mingi koleka malamu osalelaka mboka na c'est ça inconvénient ya congolais alie balesi ye nani atindi ye yo olingi nani atindanga make kofinga te kosilika te ntango koyoka batangi boyo batangi oyo. Je ne suis pas là pour Kamoko, je suis là pour tout le monde.